Leader, mpona nini yaya otiki nga boye? Tala, tala, tala ku tata, tala ku mama, tala ku mwana, tala ku yaya, tala de la presse. Ngai nabanzaka yo, tonton de la presse, nabanzaka yo. Leader Lubangusu, ngai natunaka yo. Lubangusu, ngai natunaka yo. Mobali kitoko lokola Lubangusu, mambu ye mona. Mobali kitoko lokola ya leader, mambu ye mona. Nabosana kondeme, namoni yo na ndoto, namoni yo na vision, osimbi courant abilebile o. Oh! Bima, bima, simba, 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 twala yaya, twala, losa yaya, losa, bima, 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 longwa, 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 yaka, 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 twala, twala, twala. De la presse, bonga, tout le monde bonga. Limosi, limosi, lima kulu kumosi, tout le monde limosi, bonga, bimba, limosi, bonga, bonga, limosi, tout le monde. Ah, araka, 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 baluka abile, yaka boyo likolo ya droite o, zonga na droite o, clientant, zonga na droite o. Omoni clientant, omoni liboso ya gauche, lelo tokomi na droite. Ah! 4 fois 4 o. 4 fois 4 o. Tikita, tikita. Nde tozolokota papier, elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela yo, Tracy Mbelenga. Bien, voilà donc, fidèles internautes de l'Elengi ya Congo TV officiel. Merci de nous recevoir chez vous. Vous êtes à Kinshasa, à Brazzaville, à Paris, à Londres. Laissez-moi de vous dire un grand merci. Nous débutons cette émission pour dire que Elengi ya Congo TV officiel avec Tracy Pro, la même magique, au hasard monteur, cerveau monteur ya Elengi ya Congo et Glody Diasouka, la mignon de la presse congolaise et pourquoi pas tonton de la presse, garçon bizarre, Juvenal Kibala, l'acteur principal de l'Elengi ya Congo TV officiel. Cette fois-ci, boyebi par rapport à mosala oyo tosalaka, nalobaka yango de temps à autre, un jour, je serai fier de moi, un mec, un gars courageux, combattant, parce que bango nyonso artiste baleka na micro na nga, je serai fier de le dire un jour. Merci beaucoup. Alors par rapport ya musique na biso, quand tolobaka ke biso tokendaka pena na bacouche tout, so boyoki mpena site ebimi le premier, bokamwa te, mpo tokɔtaka pena na bacouche tout. Boyebi Manwaku de Bandundu oyo awuti na ye daleneya, awuta na ye bamaison mère, banini bazwa na bango ye te par rapport nayebi te. So Manwaku mpe ye moko mpe akima moto ya maison mère, mais lelo oyo à travers Elengi ya Congo, Manwaku akoti na groupe. Groupe nini Manwaku akoti? Groupe yango, leader nango azalaka wapi? Lelo oyo à travers Elengi ya Congo, tokomeka mpe kosolola yango avec Frida Ouz oyo azali attaché de presse ya artiste oyo nazo présenter bino ye sikoyo. Mais nous débutons cette émission pour dire joyeux anniversaire à celui qu'on appelle ma joyeuse Bénédicte Bokechu Kibala depuis Paris le 3 décembre. Ma chérie à moi, je t'aime. Donc, joyeux anniversaire. Il y a quelque chose qui se prépare pour toi ce soir avec Maman Bokechu Confort. Merci beaucoup. Alors, Frida Ouz, ça va? Oui, ça va. Bato tout baolanda biso d'abord mpona koyeba Frida Ouz, c'est qui? Ouais, Frida Ouz aza mpe kaka moko ya presse, na travaillaka na site ya Gautier Mascotte Congo Londres. Bon, Bulldozer King Lubangusu ali ndeko na ngai propre, yango nga mona mona ete makambo nde fonga mona nazwa yango ame mpona kosalela promotion, kopromouvoir makambo to osala mpona makambo nde to ekende liboso. Bon, bato ebele baoyeba Frida Ouz d'abord, mutu oyo ozolinga opromouvoir album na ye azalaka wapi mpe asala nini, aleka mpe na orchestre nini? Ouais, merci beaucoup. Lubangusu King Bulldozer nde nabengaka ye, descendant direct ya King Kester, mpo omoni makambo ya Kester, mwa désordre ekota. Olala, olamuki, o nga descendant King Kester na ndenge nini? O ngai Kester te, bozala te avant Kester ada ye. Bazalaka na Bulldozer Lubangusu na hôpital. Kester atikela ye baaffaire. Donc ye azali pur petit ya Kester, alingaka musique ya Kester trop. Ye arésidaka na Londres, orchestre mpe na Kinshasa azotravaille. Donc azali kombo orchestre na ye eza Bulldozer. Donc na bato tu baolanda biso, album na ye oyo azoprépare, tokozwa déjà annonce, kombo nango? Bon, album oyo azoprépare eza Opération Condor. Yango ebima sikoyo te, yango azogele yango mpo abimisa sikoyo Ratissage. Yango eza maxi single, eya générique moko na chanson moko. Yango nde ezoya kala mingi te, na janvier ezobima, mpo yango nde ekanga, mpo aya na système ya Kimbangu. Kombo mututu oyo otya kalba okombola ye epa Bulldozer. Comment Manuaku a intégré groupe? Bon, Manuaku soko intégré groupe parce que alekaki chez yo Juvenal Kibala. Oza très suivi à partir Europe. Napesi yo bafélicitation, ozotravaille bien. Nabwakeli yo bafleur, continue toujours kotravailler. À partir émission na yo, King Bulldozer amonaki ye. Ntango amoni ye, amoniki aza na batala na ye, azobeta bien, tokolinga te tala ekufa. Yango amoni arécupéré, azwi ye. Ye moto abwaka générique ya Ratissage, mpo ndenge aza wana, aza capable ya kobeta guitare, aza capable ya kobwaka batterie, aza capable ya kobina. Yango tala na ye, ntango alekaki chez Juvenal na Tracy, mama, monde entier etimbeli. Ntango monde entier etimbeli, mbala moko Bulldozer arécupéré, intégré na groupe. Donc, merci beaucoup. Donc batémoin na ngai oyo bayebi makambo eza Papa Ben le millionnaire na kati ya London City, Papa Ben le millionnaire na London, Papa Ben le millionnaire na London, moto ya mbongo, na mama Mami Mavodi, mokolo na elongi ya bana mike wana, bali badonateur ya mouvement. Merci beaucoup. Donc bango bakoki kointercaler nga te na makambo oyo naoloba. Merci beaucoup. Alors, sans plus tarder, Manuaku de Bandundu. Ah ouais, yakala ozalaka lufundu boye, ça va? Je suis près de toi de la presse, je suis près de toi. Manuaku, lelo oyo olelaki mpe trop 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 na internet. Lelo oyo nayebi te, okomi déjà intégré na groupe ya Bulldozer na kati ya Londres. Nayebi te sentiment na yo ezali? Kutu sentiment eza kaka sentiment, oyebi obengi sentiment. Donc nati kaka na sentiment kaka nayebi keno na réussir. Tata sentiment tika na bana, ah. Wo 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 marquez le but, wo Lubangusu, marquez le but, wo Lubangusu a marqué encore, wo. Lubangusu mwana mabe, leader, mpona nini papa osalinga boye? Lubangusu mwana mabe, leader, mpona nini yaya otikinga boye? Tala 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 ku tata, tala tala ku mama, tala tala ku mwana, tala tala ku yai, tala de la presse. Ngai nabanzaka yo, tonton de la presse, nabanzaka yo, leader Lubangusu. Ngai natunaka yo, Lubangusu, ngai natunaka yo, mobali kitoko lokola Lubangusu Mambuye mona, mobali kitoko lokola ya leader Mambuye mona, nabosana kondeme, namoni yo na ndoto, namoni yo na vision, osimbi courant abilebile o, oh. Bima bima. Simba simba simba. Douala yaya douala. Losa yaya los. Bima bima bim bima. Bima bim bima. Longwa longwa longwa. Yaga yaga yaga. Douala douala douala. De la presse bonga. Tout le monde bonga. Je danse pas de confusion. Je chante pas des conditions. Vous vous blaguez avec les gens de la presse. Vous vous blaguez avec les gens de Manouagou. Venez vous le voir comme les gens de l'île de Bombay. Venez vous le voir comme les gens de Manouagou. Wo yibela yibelo maladie kabe poso poso yibela yibelo bondi matin. Wo yibela yibelo maladie kabe poso poso yibela yibelo mwana kabe. Mimi ye Marie de la presse. Mimi ye Marie de la presse. Yibelanga ya yo lubangu kabe. Yibele yibelanga ya yo maladie kabe. Kipakwa sele wanga manzo. Kipakwa sele wanga manzo. Atokende pembe pita tozonga na nzela malukwa. Zikutambula malembe bongolo na gambela. Zikutambula malembe. Ah! Atala tala de la presse. Ayaye amwana. Ah! Tout le monde zikutalo. Kulukumo sigidada. Adi kulukumo sigidada. Kulukumos. Kumos sigima. Kulukumos. Tout le monde limoso. Bonga bimba limos. Bonga bonga limoso. Tout le monde. Ah! Araga! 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 Baluka! Abile! Yaka boyo! Likolo à droite yo. Zonga na droite yo. Clientant. Zonga na droite yo. Omoni clientant. Omoni liboso ya gauche. Lelo tokomi na droite. Ah! 4 fois 4. 4 fois 4. Tikita tikita. Merci beaucoup. Tobetele maboko, tobetele pena maboko. Manuaku de Bandundu, Manuaku de Bandundu, ya boye vraiment ezala te. D'abord, tango oyembaka boye, de temps à autre, tango ozoyemba boye, oraisonnaka na nini, oyembaka nini, olobaka na nini? Ah baba. Naloba bena maloba bena wa, oyo ezaki yo maloba. Na atala pe. Oyo pesanga engo souci na dia. Pe na bandi musi, na bandi kala pe. Ata na be ata ko nkongo ezalaka. Boni mboka na biso boni mboko. Esi bomona to bomona nga te. Bamonaka nga to bomona nga te. Kasi bamoni yo sikoyo, bana poto bamoni yo. Lelo oyo nayebi te musique na yo ezozala siko instrumentalisé, bato ebele bakoyoka yango. D'abord, biloko nini oyo okoki koapporter ya sika oyo bato na bayebi te? Banzembo nini, bagenre nini ya banzembo oyo koyemba mpona bato oyo peut-être bakozala na mposa koyoka, bayeba nini exactement Manuaku azoloba? En tout cas, merci mpona motuna na yo. Nalobi boye, biloko oyo tokolia lobi, basomba yango lelo te. Lelo mosusu bale fumbwa mwa ngombe ule kuna tokolia soso. Est ce que bakoma na kaye te? Kaka ntango olamuki kaka lelo tokolia boye, champ eza bongo mpo na bwaka na bwaka, bayiba bayiba oyo ya mbala oyo beko grave. Bloc cadena. Tata ya mbala oyo bloc sikoyo tofongola sikoyo. Merci beaucoup. Tozwa mpe na temps ebele te. Boss na yo azolanda yo na kati ya Londres. Nayebi te bastudio yo okobanda yango ka bino na ye mpe bokokutana koma? En tout cas, nga na ye ndenge avant tokutana, alors tokosolola te. Bon, ntango ozobi camp, nakobanda yango camp, donc ye po ayeba camp, nga mpe nayeba mpe camp, donc tosololi. Oh, quand est-ce que nous avons commencé? C'est pas ça. Merci beaucoup. Na sisi te, na secret suka ya soki ezali ya. Ya soki ezali na sisa déjà na Frida Ouz. Alors, mot de la fin par rapport d'abord ya interview oyo. Ouais, interview c'est bon, nasepeli ya trop. Towana Bandal, Bandal c'est Paris, bana Bandal bino mo boyebi. Idéologie na yaki na oka ezaka ratissage, ezoya ratissage wana ya maxi single. Bana poto tout botante maxi single ratissage, yango nde ezoya. Eza générique moko na chant moko, place bokomona Manuaku akobwaka na kati ya générique ya ratissage na nzembo moko ya rumba eoya. Alors, bato bazala mposa bacontacte bino, bureau baosala comment? Donc bureau, faut obenga nga moko, obengi nga na numéro na nga +243 089 43 56 428. Wana obengi, ozwa bureau na Kinshasa. Donc ratissage nde eza wana, yango nde ezobima d'ici janvier, février ebimi. Après mikolo ereya nde album Opération Condor ekoya. Donc mututu oyo alinga tia ratissage kal, bakokomba ye na kombo système ya Fumu Kimbangu. Yo moko oyebi le King Bulldozer, grand leader, descendant direct ya King Kester, mpo baaventurier bakoma trop, baaventurier bakoma trop na makambo ya evala, hein? Ntango bape baaventurier, biso mpe tokotala, parce que ye ngambi abimisi na internet. Na kotala mpe lobi na ye na mutu oyo ozotanga nkombo wana kala mikro mpe kaka koleka. Donc ye lobi na eza positif, eza négatif te, parce que ntango leader akoya, bakokota studio, akobwaka générique. Banda makambo na ye nani abwaka générique ya mobimba te. Bapesi ye générique, akoexploite bacri na ye, bamakambo ne tout à partir ya générique ya ratissage. Yango nazoyebisa bana poto babomba bambongo na bango mpona ratissage ezoya. Bulldozer le King aye mabe. Bon, lokola aza na staff ya danger, aza na ceinture moko ezo entouré ya makasi, yango na bando dédicace bana poto oyo tout basoutenaka le King Bulldozer. Nabosani te bo mokonzi ya Londres, bambote place ozali. Alinda Blaise Tango, bambote na yo. Nabosani te Sembadi, mobala Nadia, bambote na yo. Blaise Zole, bino tu na Londres, bambote. Papa Ben le millionnaire, papa ya bana, oza moto ya mbongo ebele. Nimero na ngai yango wana apesi so mpe moyo eza otindeli nga number, papa, tobengana, tosolola, mpo bino nde bato bosoutenir idéologie oyo. Na mama Mami Mavodi, mama Mami Mavodi, mokolo na elongi ya babebe. Nabosani te Ndongala Mavodi, Matimbili ya Bel, mwasi kitoko, bambote place ozali. Moninga ya Mariam Tumba, Raveli Masamba, Mariam Masamba, Ani Matongo, Jenga Mundele, sénateur Paolo Tudilu na Luanda. Nabosani te badédicace eza ebele mpo Bulldozer aza na ceinture ya danger. Héritier Lubangusu, nabosani yo te. Roger Masamba, mobali ya Ana Masamba, Bienvenu Masamba, Rodrigue Zimbuma na Manchester, Gisèle Monzamboli, Katsa Masamba, mobali ya Mireille Masamba, Die Batidi, nabosani bino te. Bon, mpona kosukisa de mabanga suka, Etis Mantudi na Tottenham, na Papi Mokili, le grand sapeur ya Europe. Merci beaucoup, merci beaucoup na bato tout vraiment baolanda biso. Alors Manwaku, morceau ya suka na bato tout baolanda. Alors mpona kosukisa, oyebi ke toza bekelemo ya nani, ya yeme Nzambe. Ata tosala nyonso tu, keba na Nzambe. Toke. Mon Nzambe, mon Seigneur, mana ya sariringi yagadugugiza ya. Uyiba ya yibiringi, uloka ya logelenge, fuila mono nkenda. Bizumba ya sariringi, luvunu ya uniningi, fuila mono. Tala! Ah! Tala! Ah! Tala ku dat! Tala! Tala ku yai! Tala! Tala ku ma! Tala! Tala ku ndum! Tala! Emene yangwele beto bana mukudile bima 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 simba bongo simba kwata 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 bonga yaya bonga twala bima twala yakesere mekwenda ya lubangusu mukudile yakesere wele ya yangyama mukudile eh, kesero eh, meniyo eh, kwa mambo eh, mfuma putu ha warakadidila kwandi kesero lubangusu kadidila kwandi emeneyo de la place kadidila kwandi kwa mambo kipakwe siliwanga manzo kipakwe siliwanga manzo atokende bebe bita tozonga na nzela menu zikutambula malembe de la place kambela. Zikutambola malembe. Atala tala bana tiang. Ayeye, amwana. Ah. Tout le monde est zikutalo. Habile bilo. Tout le monde bilo. Sengisise betu katolabo embesi na malembe. Betu bwakilabo embesi na malembe. Manuako bakosombela ye ye ndoside. Muchoko bakosombela ye paracetamol. Tout le monde tikita tikita. Merci beaucoup Manuaku. Tokomi vraiment na suka. Tokomi vraiment na suka. Bato tout bazala ça va contacter yo. Bato tout bazala posa wa contacter yo. Ok. Prenez mon numéro, hein. 09. Hein? Ah, alors, mon ah. Oyo kozala na posa ya kobenga nga, soki olingi obenga nga, zwa limero na nga, simba bi simba kaye, simba simba combo na maboko. Ah, na bandi o 1 09 99 455 na suka 812. Bandeko, toke 09 99 455 812 na suko à la fin 812. De la place Balandon Soule, Soulenge, la presse Balandon Soulo, tonton de la presse Balandon Soulo, ouais, moi Soulo, tout le monde Soulo, Yezulalenge, Manuango Balandon Soule, mwana mama Soulo, Sende o, Sende o, Sende o, Sende, Sende o, Banyati Sende o, mwana zana sende, likwala zana sende, liyanga tonda sende, nzete malala sende, tula sende sende, mbisa mayi sende, ah, de la presse, nga moko sende o, sende. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci vraiment. Tokomi vraiment na suka. Vraiment. Ouais, merci na nga na annoncer batutu. Bo soutenir Bulldozer le King Lubangu sous descendant King Kester, Salima Kitoko, Ghislaine Mouya, Papa Ben Mavodi, le millionnaire, Maman Mami Mavodi, les millionnaires, Bambote Place Boza. Merci beaucoup Juvenal, en tout cas merci vraiment. Merci beaucoup na bato to balandi biso. Bomoni ke Manuaku de Bandundu ye yo musuku oyo déjà asali pa na ye par rapport ya album oyo ya ndeko na biso tokozela osala biso plaisir. Merci na confiance na bino. Enik Josué Kakuji aka na Canada déjà, benga yo Enik Josué Kakuji. Na Canada, oui, abengaka mbala moko. Moswali ndeko Obama. Misiki te tilapelaka su te. Merci beaucoup. Apelaka su te. Vraiment, Nick Josué Kakuji, moto na yo ye yo baprefima te 001, vraiment prefima te, oyebi masolo. Mami Kenga, mama na Keyan na Zurich, donc wana mpena bato na nga vraiment tout. Solange Sompa, Sompa ya basolange depuis Danemark, Solange Sompa, merci na confiance. Merci à Yves Malou Kinshasa Makambo, mon v Awa Yves Malou Kinshasa Makambo. Merci à toi, à celui qu'on appelle Madame Chagui Pierrette Ben Ebenezer Chagui Pierrette, Balanchou Magila Balançoire au publié na ba publication tomoni, hein, tomoni pena masolo Magila Balançoire do yoyebi masolo. Merci, merci na confiance na bino, na bolingo na bino, na oyo tout bosalaka pour na tonton. On est là juste pour promouvoir la culture congolaise à travers le monde. Elle reste, elle est contestable, la femme aux classes mondiales, la femme qui joue Monopoly avec les vrais billets. Et Poucha Mangenge, la mère is back. Baby Confort dit famille d'Achatian Koro. Encore une fois, joyeux anniversaire à toi. Ah ben oui, Bénédicte Bokecho qui bat la tonton. Grande sœur de Kelsey qui bat là depuis quelque part. Il y a quelque chose qui se prépare pour toi. Bateki ndoki, basomi nganga, basali nini, basali eloko te. Avec na baba baolia na butu koreke. Nana koyebisa moninga kureke devoir à domicile. Boya Juvenal okobeze bembe. Boucle. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro.